L'histoire des jours na Kina TV, la championne, maman na bisa kufaka, abima ka mukolo moko ndenge wana, akokutana liwa. Azalaka na chaînette na emoko, ezalaka vraiment, ce côté comme ata ya vite fait, na se ya 1000 ou 1500 dollars te. Maman na biso, liwe kutaye, azonga ndakute. Baye koyebisa biso sangoka ke maman akufa mais chaînette monate suivez l'histoire des jours ndenge chaînette a maman ebunga ka pe muto ayebaka ngo yemoka ya ozongisa tambwana mokilo mona makambo suivez kozala décider ba mama ba papa olingo mikamwa yo moko mukola anniversaire mukola mariage na yo to événement moko ya kafu benga Juperos Couture ya tonga ka nyonso atonga ba veste atonga ka ba robe mariage atonga ka ba ensemble yo moko mikamwa les jours benga azwaka mesure même na téléphone atindaka partout dans le monde entier pria bien asololaka bien Juperos Couture et tongelinde zo sala différence Juperos Couture soka tongelo elambo fandi na kati yo moko kamo zondi matoyo nga oto voisin ou voisine eza yo Juperos Couture kima kinkaka Juperos Couture c'est la différence. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, notre m'a dit, Dikina donné quand l'autre était là, Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou n'a abonné sur Dikina TV partout dans le monde ici qu'à vous allez et j'ai dit bienvenue à ma nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise, ici c'est la famille, on parle de tout et de rien, sans oublier les sponsors officiels de Dikina TV. Mon vieux Benz, la moto kayata le 4x4 à double pression, ya Suède. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana monde entier, boyo kalisolo. Boyo kalisolo ye bandeko moyibi tina hôpital tina morgue moyibi mawesila na mitema ya bato mawesila la championne beta lisolo mama na biso kolala kolamukeza litidite mena tongo wana mkolo wana la mama la mukaka mama la mukaki abonga mindenga bonga maka mama na biso alataka chaînette na ye akaka na chaînette na ye moko vraiment ande koloba souvent chaînette oyo na bombi mbongo ata mokola likambo bokosala nini ekosunga bino mama na biso ande koloba ngo ande kopesa biso pe conseil ke te soko ozwi ata mwa nini tiaka ngo na bijou po bijou tango keleli okoyokendo teka esungi yo wana eza conseil mama ande kopesa biso bana ye la championne vraiment kolala kolamuka mama na biso tolala ki tolamuki biso nyonso mama bongami alati mwasi kitoko mama na ngai vraiment kota mabele avant aliata bomengo bana ete yaya mokili yango ezalaka boye mokili yango ezaka boye ndepende toyaka nzamba tunaka biso te na chona mokili ndepetanga longolaka biso na mokili ne atunaka na ete. Je sais que ça fait mal, mais tout ça ni mokili anzambe. Toi ne sera kufunda ite. Po ye mokolo mokili. La championne mama bima alata chaînette na ye. Chaînette a maman na biso wana vraiment na $100,000. Des appels de chaînette, des alata chaînette. Maman biso soka latiango au monde apenda ki te. Donc vraiment kitoko. La championne mama kenda malheureusement maman zonga te. Maman yebisa kenda kokutana na liwa. Akenda kokutana na liwa accident salemaka mais nde to comprendre ki ezalaki accident te mute bomaki ye somo wana kobanga asala arrêt cardiaque bakimi na bato bazwaki baku wana et tout mama yebisa se retrouvaki wapi na mama ye mutu oyo akendaki na ye na hôpital omoni kandenge ezalaka bokoti na kombi uyasi bafandi na mama babande quand même kobeta masolo po bande ko kende trajet mulai
bandi ko beta masolo bazo beta masolo ndenge zalaka bofandi bato bazali banda kuna bozo mona bango na kati ya yas bozo commenter pe bazo beta masolo tango mama na biso siku asala ki réaction wana moto afanda ki pembeni ya mama azalaki mwana mobali la championne vraiment tika ki mama te yenda simba ki saki yenda saki nini accompagner ki mama ti na nini oyo na mama yemo tango accompagner mama na mama yemo bakomi kuna balobi kete ozoyela biso ebembe ozoyela biso ebembe tonton JR nzamba pambola yo po oyebaki ndeko na yo kana na mutuka me otiki ye te oke na ye ti kuna na hôpital otiki ye te ndeko tonton JR tanga ko na hôpital ya mama yemo na moto bakutanaki na ye o azali mama ya mwana na biso ya ndeko na biso Mimi o apesi lisolo alobi la championne tonton JR nde ayelaki biso sango tonton JR nde ayelaki biso sango la championne mama na biso alataki libaya donc chaînette na ye ezalaki visible ti tango mama ba deklaraki akufi azalaki na chaînette na kingo papa JR alobi mwana ubano bente famille nazo yeba mais nazalaki na présence ya esprit te ya kosala nini ya kolongola chaînette nazalaki choqué mais nga na yebi ke natikaki chaînette wana na nzoto ya mama na bino la championne eloko tolonge toyeba wana mais mama tokomi kuna tomoni mama na biso ya solo mama kufaki babimisi na morgue ba identifier ye tonton JR ayaki kaka na saki ayaki kaka na nini na sango tozongi hôpital ya mama yemo la championne to identifier mama mais chaînette mama bimaki na chaînette tonton JR alobi ngai na ye toye na ye awa ti tango ba déclarer ka kufi ti tango bazokotisa bazipie nini wana esika bakotisaki na moni te bayebikaki te ezokende morgue to futi mwa banini ndenge ezalaka bazipiki mama kei bakokoti na morgue azalaki na chaînette ngai nazalaki na présence esprit te parce que nazalaki choqué nazalaki parmi bato bakufi nzamba asalinga ngulu j'étais choqué la championne na yebi pete soki na famille na biso bandimaki tonton JR soki pe bandimaki ete tokoyeba te mais bakoma ekosaka famille mama ekoma ekosaka bayana nga pe bandeko nango bazali déjà likolo bakoma ekosaka bijou oyo mama na biso asombaka ngo po ateka ngo na tango ya likambo moto azwi bijou oyo akofanda kimia te wana mama leki na miso aza kolela abi otiki bana cela veut dire bana misusu baza na mikie eloko na yo bazwi molimo babotoli pe na eloko na koki kosunga ne fiska ata bana na yo baloba kofanda kimia te ye moko yebi biso baafricain nde tozalaka la championne mama na biso bakundi ye 6 mois après moto asalaka na morgue loka bango bazwaka bakomaka ba adresse bakomaka bakombo makambo nyonso bakoma ayeba pe kete par exemple eza na commune ya Masina na quartier 1 tango bazobenga kombo ya mama na biso Mimi ye moto ayebaka chaînette wana arrêté na kombo wana amelami tango baoluka chaînette tina moto akufi bazoyiba amelami akenda na ye bakunda mama ba Mimi papa na biso JR soki pe bandimaki ete tango azopesa explication kuna bato bazosaka bamonakaki yo lokolo ye na sac cela veut dire okoye pe kozwa chaînette papa JR alobi nazalaki choqué po nga nazalaki na yasi wana mais tango bazokende na ye na morgue nga nabimisaki bafrère po bakotisa ye azalaki na chaînette na ye na kingo la championne mama msa alataki libaya ezalaki visible papa na biso JR alobi ke atikaki ye na chaînette na ye mais kuna tango babimisi mama po tomona ye azalaki na chaînette tolela 6 mois après la championne mutu ya morgue aya na lopango abina na makambo kosola na bino
makambo eza makambo kosilika te. Ngai nazali parmi bato basalaka na morgue. Nga na moninga na nga tosalaka mokolo wana. Toyambaka corps ya mama na bino na morgue. Tomonaki na chaînette yango nde tosala nini tolongola yango. Tokenda ekoteka chaînette wana. Chaînette wana toke koteka yango na mutu oyo ayebaki ngai. Ake koteka chaînette na mutu oyo ayebi ye par exemple. Na tekeli mana patience chaînette. Mana patience ayebi ke chaînette wana asombi yango pa la championne. Mana patience azwi chaînette akomi komona ba mystique. Mana patience azwi chaînette ezotika ekimia te. Mana patience akomi komona ba mystique. Aolala boye azo yoka ba oyebise ke ozongisa chaînette wana eza ya yote. Akosutuka ndoto. Alali alamuki akosutuka ndoto. Alali alamuki asutuki ndoto. Aki okutana na basala nzambi basala bi mama eza clair. Avo somba chaînette obande kolota bandoto na ote na ndeko kolota. Nazo yoka mungonga mwasi me mutu na omona te kendo kozonsa chaînette na eza chaînette na ngai. Eza ya yote. La championne. Nde sikoyo mama wana o batekelaki chaînette na prix moko pe ya mangondo akenda. Lokola zalaki connaissance na yebi ke papa wana lokola salaka na morgue c'est que chaînette wana eza ya makamba mystique. Azongisa kutu chaînette wana sans en réclamer mbongo. Ebi si papa wana salaka na morgue mukolo yoko sala nini oko zambongo zongisa nga chaînette na ngai la championne. Papa wana siko tango bazongisi les chaînettes likanisi lisusu sala nini akende koteka yango. Butu wana ye papa wana lala te. Butu wana ye papa wana alala te. Aomona na ndoto chaînette ndezo sala nini eza ko étrangler ye. Po mama wana yebiseke ke chaînette na yo eza ya malamu te eza ya kimia te. Chaque fois nakoma kolota nazoka mungonga mwasi moko azobisanga na kene kozongisa chaînette wana eza ya ngai te. Yesu ko papa wana alati chaînette te abombi yango pe malamu. Ayebisi ata mwasi na yete bandeko kete na yibaki chaînette kuna baye kozongiselanga te abombi yango malamu. Mais alali na butu amoni chaînette ezokoma mukie. Chaînette ezokoma mukie na kingo na ye ti akomi kosala nini ko perdre pema. Ti penda komi ko perdre pema asutuka boy asimba kingo eloko ezate. Alali esalemi 4 fois na butu wana 4 fois. Chaînette efandi na kingo ezokoma mukie donc ezolinga ko étrangler alamuka boy yango. Nda metelaki mwasi ne lisolo. Mwasi alobi likambo eza likambo kozongisa. Likambo o eza likambo kozongisa. Pona nini sangwana pe panzanaki na morgue. Po bakangaki bata morgue muyibi. Donc bato bayaki kosala mukolo wana babetaki lisolo ekomaki tina bato nyonso basalaka na morgue. Biso moto salaki likambo wana ngana moninga to mela ngenge meto yebaki ke ezalaki biso basaka baloba o bakokai kolobaki muto akozwa chaînette na kofanda kimia te. Nde mama na biso kolo mobali bazalaki obligé ya kokende na lopango ba mini. La championne baye toye na kimia ezali kama kosilika te. Mwasa ye na mobali na batu sumi bale 4 personnes. La championne bazongisa chaînette ya mama abiso. Makambo zoloba oyo. C'est vrai, mama na biso isa kufaki na ye. Ndenge nini eloko na ya mutu kaki ko réclamer ngo ti muta yibaki batekeli ezongisi ti baye ko zongisa yango. Baye ko zongisa la championne. Balobi wana basengi bolimbisi ezaka kama makambo moni loko nyoso to ezaka na mbongo ezaka na nini mutu azaka na tendance ko yiba satan kotela kibiso patati patata baloba makambo bele. La championne yango na ko pesa témoignage oye komana ke komela biso na vie mama sande ko loba bomba mbongo na chaînette
bomba mbongo na chaînette ande kosalela ngo mpe vantard la champion ata na mbongo te soki nasimbisi bapesanga mbongo donc ezalaki eloko ne moko ezalaki lokumu mpo na ye ezalaki lokumu mpo na ye ya solo la champion chaînette ana yaki kotekama esunga biso na mwa makambo ebele esunga biso vraiment na mwa makambo ebele mbongo abongo ekende perte mama akufi atiki biso bamiso bazalaki bana mike donc vraiment esunga donc mpona koloba mokili oyo ndo olobaka eza na makambo nango eza na makambo moyibi tina morgue moto akufi ata mawa te otomboli motu kingo longoli chaînette bato mpe baye wana baleli bareklame basaki okangi kaka motema okangi motema apart wana nano bakopesa mwa quelque chose qui était sala boye ezongisa boye mimi alobela champion bamona ya bango nde papa wana nde azobetela biso lisolo biso tobeteli yo wana donc atekaka chaînette pas connaissance na ye connaissance na te komona makambo chaque fois yokaka mongonga mwasi ba te eza chaînette na te chaînette na nga kende kozongisa eza chaînette na te chaînette na nga kende kozongisa lokola yebi ke papa na sala na morgue tanga soina basala nzamba bizongisa avosomba chaînette na bande kolota bongo te zongisa yango ndeko ifo kozalaka attentive na vie otali ke te likambo ekomeli ngai tango nasali loko likambo ekomeli ngai juste kaka boye mais loko ozalaka no moto ya distraction oyebaka te kankan oyebaka te nde bazalaka oblige ya koya koluka famille ya mama bamimi bazongisa chaînette soki patiaka moto makasi nini ngai okomele nga na bino toyebi te mais papa na biso asalaka na mort chaînette ekome koetrangle ye donc aomona chaînette ezofina ye kingo akosutuka boye eloko te alali même nini butu wana nde tinda ya loba na mwasi na ye kete mama alikambo awa eza ya koyinda ici là le terrain mabulu là le but ekolo les supporters plus que méchants j'en ai cansé. Bande konanga na lingi bino ya trop communiquer ezali mibali bazali. So oza na âge ya moins de 30 ans benga. Surtout na Italie benga. Oza na âge ya moins de 40 ans benga ngai. Ba papa basi pe bazali. C'est pareil. Tolinga ko spiritualiser makambo te. Ndenge okendo kuta na mwasi na nzela ou bien na bali na nzela. Pareil. Awe linko la kisate ke ote soki bokutani automatiquement il faut bana te kandenge sala oko solo la o mona ba valeur ya mwasi na mobali soki simbi d'accord soki simbi te osala nini poka bata mokili balinga opesa témoignage te soki penza bande ko ndima bonge bo sentir que likina love eza marche likina love eza en marche pour bata mokili oyebi kaka azwaki mobali na nini na site eto na mutu azwi mobali na site na mutu azwi mwasi na site na yo nto batie litoi na nzela eza ndeni ya nde moko okutana lemso na lide c'est pareil bakutana na leki na love eza ndenge moko ya benga oyebi te sika sourire kosourire oyebi te sika chance kosourire nalingi bino to c'était la vôtre la championne la femme a plusieurs casquettes depuis la Suède oyisanga la championne moko mongongo ekitaka bon maintenant on sala boye toza 22h passé na salon juste après live pour ne pas déranger quoi yango wana nde vraiment soko yoki volume na se salanga signe pour lobi na sanini to matisa niveau vraiment lingi bina to bye bye.